Biso na musique ya kala, toyebaki ke Fally oyo Ambasi pa ya longola asali 14, Fally asalango mpa Kofi te. Fally asala 8 to 9 ans, je passe. Mais so otali bavocal ya Fally, oyo ata ba 40 kingani. Na banzembo aussi. Na 4 nzembo, 3 nzembo wana oyo Fally abimi nango na 8 ans na ye. So Ambasi oyo ayeba Fally akompare, asali 14, abimi na 3 vocal sans nzembo. Sikoyo toloba nani nde aza mabe? Est ce que eza ya solo ke Ambasi aza songisongi, abandaki kotonga Fally Ipupa? Omoni, Ambasi awumeli na Fally, ayebi okese wana bien. Bato anamona Ferre alongwe mbambo, akebeta concert. Oyebi ke Héritier alongwa na Maison Mère, abeta concert sans album. Oyebi wani azalaka na banzembo na Maison Mère oyo atiaka tiaka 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 déjà na bavocal, akobetela ngo concert. Ebongo Ambasi? Yango tozoloba na ntongo. Soki tolangi Ambasi obeta concert, bano na nini ya vocal nini? Fima Yesu esili, esili, esalika 2 secondes wana mpo vocal esibo non. Ekosala. Ambasi mpe banini mpo so osali mpena concert, omonaki Ambasi mpena à part mpo Ambasi ayebani mingi plus télévision ke koyemba, plus bémission. Eloko esali Ambasi, surtout eloko wana de Wendo ti na Bebe Chandi esala. Koloba na ye nde moto esalaki Ambasi ayebana. Monsieur Lubanzalu, makambo oyo olobaka ngo, bato esengaka bayina yo. Ozoloba ke Fally afula Ambasi te. E afuli Ambasi te. Ambasi yebisanga nzembo nini yango baoyemba ngo na Fally. Mais Fally ayemba ekatiaka na Kofi te. To musique yango nayebi boye, tosolola boye na baFally na baFerre, baFally na baFerre. Lelo rythme baokende na musique wana ekomokota mpe haine na motema mabe, bazosunga mpe bandeko baa na bango te. Fally na Ferre? Oui. Nde baokende bona musique ya Kongo na minute oyo? Mais yo oyebisanga, bamisele oyo baoyebana te poine. Bamisele na biso bakomi trop égoïste. Ndenge okosala album ya 30 nzembo, oyembi 24 yo moko. Ambasi alongwe F Victime, alongwe epai ya Fally Ipupa. Esiko na minute oyo, Ambasi tozela nini? Ambasi akosala nini? Po bato mosusu baloba o akota ne pa ya Kofi Olomide. Aza su na place akota te. Ambasi ayebisa biso de Wendo ti nini, akota pa moto te. Ambasi fa asala kaka te. Ambasi nde aza bongo. Akokota te. Ana okese moto akokota na Kongo wana. Na ndenge pa mabe te, neti Ambasi akokota na okese po Ambasi neti na musique mpena ndenge aza wana, nayebi soki sefene eza plein ekocracher Fally te, mpo ye moto ayebisa biso ke Fally aleki de Wendo abebe Chanda. Donc ye kutu nde abongo na vine mo batia kokufa, fa kumisaka Fally. Mais mabe sikoyo ya musique ya Congo, soki olongwe matokita fo place owuti, mwa okoma mwa radical na bango. Akoka nde kosala yango te, eza mpe Wata asala yango. Te, yango nalobi, eza mpe musique. Fally ye moko mpe na ebandela na banini, ye mpe na vie Rambo air moko, donc bawario bandimaka wi air moko mwa bordif. Ye nde. Mais soki bandi azalisa moto ya mabe, ndenge ozomona Ambasi alongwe F Victime, est F Victime eperdre eloko moko to Fally aperdre eloko moko? Te, okesa Fally aloko okesa ya Michael Jackson, so akufi, musique na esili. O aperdre nde so Fally ye mo alobaki musique na abeta yango 80 % ye mo. Donc bango nde bana batiaka 20 %. Fally ye mo ayebisa biso yango. Bakolongwa ya Ambasi boye na F Victime? Esali kutu eloko te. Kutu Fally kutu asepeli, mpo Fally abina ne ye moko. Mais nati lokola alobaki na bango awa, ntango avanda si lokola babe bana Fally. To imagine single ya Ambasi eleka ndeni, eza ndeni na Kongo wana? Bon, bato bakokende liboso na curiosité, po musique ya curiosité mpe yalia lokwa sele yo kombe kombe. Kombe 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 kombe, neti Fally, bake batali. Après so badongola yango moke, bazongi na bango. Nzembo ya Ibrator akaniaka afingifingi Fabrikas bageta banzembo to mafinge eyaka nango mpena bemparti te. Ambasi déjà bima na ke po Ambasi aleza bamikolo to ya musique ke Fally aleki de Wendo. Ntango sikoyo ya kosala, toya kotala yango par curiosité. Alobi nini? Ayembi? Ayembi nini? Ayembi nini Ambasi? Donc so aza mayele, akobeta mpe million de vues mo boya mbangu mbangu mbangu. Akoso bayoki mpe eloko ya malonga. Oh oui, oh, seki azaki mpe atikali. So toyoki nde eloko ya malonga te, eza shiti na libela yango wana mpo wana. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a une émission na bino bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV, David Wembe. Nazopesaka makambo ndenge ezalaka mpo nayebisaka bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe nalakisaka bino yango, nabetelaka bino masolo yango ndenge nini esepasaka vraiment na mboka oyo. Na mosika nazomona ya mokolo Chancel Lutonadio. Donc kotaka kotaka masolo ya balabala ya kosala bien. Yo oza mutu fo napesa confiance ke Lumbila, Lumbila kopesa confiance eza problème. Donc tokutani na ye place moko boye, mais Lumbila makambo asali nga nayebi te. Akangi mpenza ko akangi je. Mais abosani ke aza papa ya bana 6. Ah, Lumbila. Eh, na Kasenda wana na rue U Arena. Merci beaucoup na batutu oyo bakompagnaka masolo ya balabala Idéologie TV. Merci beaucoup na bato oyo bapartageaka mwa baémission, oyo bosalaka mwa baj'aime, oyo botiaka mwa bacommentaire wana. Tolingaka bino mpenza, donc toza même moral na bino. Masolo ya balabala comme d'hab, lelo toza bongo na Messi Lubanzadio, analyste ya motema mabe. Nayebisaka bino à chaque fois, bopesa biso confiance. E Messi Lubanzadio azalaka, soki abimi, seke makambo eza mpenza na mboka. Donc tofandaki boye, l'actualité nous oblige ya kobeta lisolo ya Ambassy. Aza kofaire part susu na groupe ya Air Victime te. Donc Ambassy na minute oyo aza ya kolongwa. Ambassy alongwe officiellement epai ya Fally Ipupa. Donc toza obligé tosola ka ya Ambassy et concert ya Fally, ya Ferre Gola aussi, kala mingi te déjà awa. Donc date ya concert ezokóma déjà pembeni, mais moi baposition ezoyebana te. Babillet, bavisa bazozwa to bazozwa te, délégation combien de personnes oyo bakokende mpona concert ya Ferre Gola na Adidas Arena. Donc avec Monsieur Lubanzadio, tosola ne makambo yango kaka ndenge ezalaka. Bopesa biso confiance, bokozala mpenza décidé. Monsieur Lubanzadio, analyse ya motema mabe, boa tarde. David Wembe, botarde. Oyebi kaka, donc lelo su comme d'hab, nde kaka toloba mikolo oyo toza na mwa mabe to koleka mwa mabe nde tozalaka. Donc toza na rigueur ya kosakana te na mosala et puis discipline na makambo pene au milieu du village. Donc yo mo oyebi kaka actualité, biso oliaka na actualité. Lokola mpe Ambasi alongo, asali bien, biso ozwi matière. Donc mpona deya kobanda, nayebi ke bato bazosoutenir biso, puis bato bazosalaka toyaka bo chaque jour, bomonaka biso na masolo ya balabala en forme. Baloka badiele machara Nzambe. Diele machara Nzambe toujours. Donc meilleur déclara ya Afrique centrale. Afrique centrale, bapays tout tokangami na mwawa. Donc dielema, et puis so namoni dielema, naomona mvwando wana kaka na même famille. Mvwando, mvwando, mvwando trois fois, le boss André Lema. André Lema. Liboso mai, na nsima mai, moto aleki aza te, suka. Donc André Lema, napesi yo mbote wana, napesi mpe mbote en direct de Kinshasa ve nanga Wili Motoboto Nzita Mbila, bazokata ezokola ve nanga revendeur ya bakar na sende kaka wana. Donc ve nanga Wili po petit na yo, oyebi kaka tia mpo na orchestre. Et puis napesi Folvi Mbala, le jeune déclarant. Folvi Mbala, ouais. Napesi bango bambote, petit na nga Gloire Tungo, et puis napesi Gloire Tungo. Petit na ngai Feli Lema, liso ya mokonzi wana nyonso kaka na famille ya badiele machara Nzambe. Donc nayebi ke lelo toza bina na mwa nde kaka toloba po émission tioleka. Namoni bato bakomeli nga, bafingi na bacommentaire. Osanti yango, bafingi omwe mingi, eh? Biso tolobi bilobaloba to bato bacomprendre nde message na biso te. Makambo naloba mpe nakosi te, po evandi bato bake vérifier, bamoniki ezalaki nango bongo te. Mais sauf que lelo mpe susu nakochoquer mpe kaka susu. Donc mikolo oyo tu toyaka na période ya bachoc, donc bato bakozala na bango choqué, eza nango problème te. Période ya bachoc to période ya bavérité? Te, kasi vérité yango eshokaka, po biso bakongo tolingaka vérité te. Bato bazolinga baja lelo, bazolinga bamona balexi bagouve baye kopesa bango bamimu nde tolobaka na Portugal. Asepelisi Ferre, asepelisi Fally. Biso sikoyo lokwa to au milieu du village. Au milieu du village. Yango na biso ke tokochoquer. Donc na bagaulois, na bawarrior, na baspiritas, na bavillageois, soki mbebe koyebake bozala choqué. Donc naza bina wana, bozala choqué. Boteli biso rigueur te, eza mpenza normal. Biso toza au milieu du village. Oyo biso toloba, baanalyse na biso eza te kozala pour to kozala contre, non te. Biso mpenza totala likambo na ndenge boye: oyo moto aza mabe, tolobi mabe na yo. Fally oza mabe, tolobi mabe ya Fally. Ferre aza mabe, tolobi mabe ya Ferre. Wera aza mabe, tolobi mabe ya Wera. JB aza mabe, tolobi mabe ya JB. Eza normal. Topesaki badetail wana. Monsieur Lubanzaza alobaki ke bango mibale, Ferre na Fally, baza bastar, mais bakomi na niveau nanu te ya kozala na contrat na Adidas. Mabe eza wapi? Mais bomemi biso, bobengi biso bakombo nyonso. Bon, eza normal, biso tozosala mosala na biso. Monsieur Lubanzado, tofandi na biso kaka boye, tomoni Ambasi oyo asali au moins 14 ans pembeni ya Fally Ipupa, Aigle. Ambasi azwi décision azala lisusu au sein ya F Victime te, pembeni ya Fally Ipupa te. Moto oyo alobaki de. Wendo Kolosoy ti na Bebe Chanda, aleki bamusicien na nyonso. Na minute oyo, Ambasi les Bourgeois aza susu au sein ya groupe ya F Victime te. Selon yo, omoni yango ndenge nini? Ouais, bon, question oyo, eloko nayo eza mpasi mpo bachoc eza mwa makasi na kati ya question. Et puis na répondre na deux volets. Na premier volet ya Ambasi, musicien accompagnaka Fally nde toloba yango accompagnaka, mais Fally mpe ezalaka orchestre. Accompagnement ezalaka apesa elengi ndenge kaka musique yango ekendelaka. Et puis soki ezalaki groupe d'accompagnement, na groupe d'accompagnement moto akolongwa ne ndenge akotele, ndenge alongwa, esala nango mpe eloko te po eza nango groupe. Eza yango groupe d'accompagnement, ouais. Fally aloba yango mpenza. Ezalaka kaka baobongisa yango, mais eza mpenza orchestre, eza na bostructure. Fally akosa biso to? Ambasi akoki eyemba pa Ferre te. So bayoki ake yemba pa Ferre, baolongole. Donc elakisiki eza yango groupe d'accompagnement te, eza orchestre. Wana deya na ndenge kaka ya mwa symbiose ya moke, po biso mpena toza moto ya pembe, toza bino milieu du village. Donc Ambasi, ndenge okozala na orchestre mobima na 3 vocal to 2 na 14 ans. 14 ans Ambasi asali. Sikoyo biso na musique ya kala toyebaki ke Fally oyo Ambasi pa ya longola asali 14 ans, Fally asalango mpa Koffi te. Fally asala 8 ans to 9 ans, je passe. Mais so otali bavocal ya Fally, oza ata ba 40 kingani. Na banzembo aussi. Na 4 nzembo, 3 nzembo wana oyo Fally abimi nango na 8 ans na ye. So Ambasi oyo ayeba Fally akompane asali 14, abimi na 3 vocal sans nzembo. Sikoyo toloba nani nde aza mabe? Entre parenthèse wana tokende kaka na ba entre parenthèse po. Il faut loba nani aza mabe. Kasi tobata ba nde barépondre. Ya bata balabala, bango bakontinue kosala kaka makambo na bango, biso tozopesa kaka badetail. Bandelango no, bandelango no. Ozomana. Ambasi. Fally asali 9 to 8 pa Koffi, abimi na ba 30 ngandi, 31 de kingandi vocal na 4 nzembo, 3 chansons comme ça. Côté na ba voyage. Sans côté ba voyage nyonso. Na ba répétition. Mais Ambasi aye pala asali 14, ndeni pa bima na 3 vocal sans nzembo. Bata balabala batya bacommentaire. Tolongwe wana, toye sikoyo Ambasi mpe bafuti mwa sikoyo na deuxième volet nango. Sikoyo faute eza ya nani? Sikoyo oyeke Ambasi atonga ye mpe Fally, bafuti mwa ebimi. Et puis à part ça, Ambasi azalaki na Poto, mwasi okende ye moko, Fally mpe azalaki na Poto. Non, toke no maleme, monsieur Lubanzadio anaisa motala mabe. Est ce que eza ya solo ke Ambasi aza songisongi, abandaki kotonga Fally Ipupa? Omoni, Ambasi awumeli na Fally, ayebi orchestre wana bien. Yo kanisi Ambasi mpena ndenge aza wana, est ce que azalaki na posa olongwa? Biloko mosusu ezalaka na devance mpo ebima saleté te, mpo e mosusu mpe angaka. Donc Fally alingaka alongola ele mosusu avant. Bakolongola kutu te, mais ekomi kaka bakanaki badimine yo. Pour preuve, Ambasi tozala na Poto ye moko. Po biso, nga lelo naza moto oyo naza analyste et puis naza na bainvestigation, nayaka kotâtonner te, c'est l'investigation sûre et net. Ambasi oleki pa sango. Mosika ayisango akosaka sango aponaka komona akoteli Ferre ayini Fally. Ngai naponaka te au milieu moko botikali nde eza ngai. Bosalanga confiance. Ambasi, Fally na studio, Ambasi abengi prese neni Ambasi atoke Poto mo yemboka, akendaka na yemboka, atoke Poto moko ayemboka. Fally mpe ayaki na miki président nini naya wana, banini na studio, banini ata mwa video kaka ndenge ezala baja kaka nde bakofi période bayaki na bapoto, bamemaka baFerre. Ntango Ferre akoti Quartier Latin, akendaka ye moko, oyebi kaka ndenge yala. Ambasi mpe banini mpo so osali mpena constat, omonaki Ambasi mpena à part mpo Ambasi ayebani mingi plus télévision ke koyemba, plus bémission. Eloko esali Ambasi, surtout eloko wana de Wendo ti na Bebe Chande esala. Koloba na ye nde moto esalaki Ambasi ayebana. Mpena Fally afuli Ambasi. Afuli ye te. Nde tomona mpena ke même na baclip, d'ailleurs nzembo Sans amour, clip nango ti lelo eza te. Ndenge asala baclip na banatan ke nzembo ya CL, omoni mpena ka Natan mpena bu na clip na Fally, azwi mpe vocal. Monsieur Lubanzalo, makambo oyo olobaka ngo, bato esengaka bayina yo. Ozoloba ke Fally afula Ambasi te. E afuli Ambasi te. Ambasi yebisanga nzembo nini yango baoyemba ngo na Fally. Mais Fally ayemba ekatiaka na Koffi te. To musique yango nayebi boye, tosolola boye na baFally na baFerre. Lelo rythme baokende na musique wana ekomokota mpe haine na motema mabe, bazosunga mpe bandeko baa na bango te. Fally na Ferre nde baokende bona musique ya Kongo na minute oyo. Mais yo oyebisanga bamisele oyo baoyebana te poine bamisele na biso bakomi trop égoïste. Ndenge okosala album ya 30 nzembo, oyembi 24 yo moko. Papa nanga, boni boye ko? Tozala mpe quand même motema malamu. Ferre asali dynastie, yembela, yebisa banzembo apesi bamise na ye, bakebenga badeplique, abengi ba Bogar, akebenga bamiel miel kusa sene kala betala na jonga, ke luka ya koluka, abengi basoleil maza na bamisene wana. Miseni ya nzembo ya Ferre oyo oyoki na dynastie wana, toyoka dynastie même ya 1 oyo ebanda liboso avant point 1 na point 1 point 2 wana. Apesa bango bavocal nde mpe Fally apesa. Yango nazo expliquer yo mpona nini bakomi baégoïste bongo. Pourquoi bango bazali bango baégoïste? Toyoki, oyoki kibuso kaka na mongongo ya Ferre, so nzembo esi mongongo ya Ferre, oyo esi mongongo ya Ferre, ozo comprendre? Bazalaki bongo quand même, bameko kozala mpe na mwa neti bamisa ya Fally nde batandamaka bongo na ndenge ya mabe te. Rien nani yango ayebisa biso ke nzia pa moto ameka nzembo nde emeka koyoka mwa moke, ezalaki Junior Motu quoi. Junior Motoka, ouais. Wana nde moto abunda mwa libre parcours, abundaki. Abundaki, oui. Mais à part ça, rien. Donc nde bango baza bongo, bato bamosusu bayebi ke bakoloba ezalaka groupe d'accompagnement. Fally na vision ya ndenge na ye, oui, toboyi te, mais ayebake ezalaka groupe d'accompagnement. Mais sikoyo neti Ambassy alongo boye, omoni ke ntango Ambassy alongo, tocomprendre oseka abetaka na orchestre oyo. Eza sous groupe d'accompagnement. Sikoyo toloba nini? Okomi Ambassy asala nini? Ozo comprendre? Asalaka mpe eloko te. Donc ere mo tozala baréaliste, tolongwa na basentiment ya kija lelo. Omoni bato bazozwa bambongo na nsima mise bango, moto bazosala bakija lelo. Ngai na intérêt pas mise te, ni Fally ni Ferre. Moi, je fais que nazosola oyo conscience, et puis makambo naoloba, bato baza na bango mpe net, mpo banetre mpe ya bamélomane mosusu batikala. Bato nyonso baa bagaulois te, bato nyonso mpe baa bawarrior te. Bato batikala mpena net, afandi mpena, baosola mpena musique nde ezokenda te mpena azosola ni mpe bien, po tozofinga te. Biso moto wana bonne chemin, tozofinga te. Eloba fe na ngai Patrik Difwana. Patrik Difwana kale. Biso Patrik Difwana kala mboka. So namoni Patrik Difwana kala mboka, namonaka Lourd Manzanza mpe nanga Lourd Manzanza kilo. Lourd Manzanza. Ozo comprendre? Et puis président na ngai ne Diele Mashara Nzambe, po ye mpena soutien total ya Diele. Diele Mashara Nzambe. Mashara biso toleka silikilinga batro te, yalingaka mwa mabanga. Donc mokolo bandako, mokolo mapangu, Diele Mashara Nzambe. Donc voilà. Et puis Paulo dos Santos guerrier, à Paulo dos Santos guerrier mpe merci beaucoup. Bonaki ala fo navandisaka mpe mwa mabanga, mpo biso tona mwa bato mingi te. Bato to bakoma bagaulois, biso bango baspectacle, biso tika na mwa bato kaka wana bakokomprendre ke jo ozo milieu du village. Paulo dos Santos. Paulo dos Santos. Bonakiala. Oza koba baSylvain Lumbila, ekende be bien. Oza comprendre nde kaka ya palais. Motangi Aigle te. Ah, Jonathan. Papa Balabala. Ouais, Jonathan Kuzu na pc kote na Paris. Jonathan Kuzu toujours Aigle, tozela makambo alobaki. Te, akokisa. Donc ya important eza ke bato baza mpe au milieu du village tokoa, biso toza sincère envers biso moko. Donc moi, je pense que bamusicien mpe baotravaille na bango, fo bazala mpe babénéficiaire. Moto akosala 14 ans te mpe mana de vocal, bando obeta concert ndeni kala tonomona Ferre alongwe mbambo akebeta concert. Oyebi ke Héritier alongwa na Maison Mère, abeta concert sans album. Oyebi wani azalaka na banzembu na Maison Mère oyo atiaka tiaka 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 déjà na bavocal, akobetela ngo concert. Ebongo Ambasi? Yango tozoloba na ntongo soki tolangi Ambasi obeta concert, bano na nini ya vocal nini fima Yesu esili esili esalika 2 secondes wana mpo evocal esibo non. Ekosala. Kozala mpe quand même mpe na bolingo wana. Bon, et puis mpe afin sikoyo mpona ya kobongisa lisolo yango, ave Kofi alelaki mpe bakoko, azwi koko ave Rambo asengaki koko ti ape na biso banda, ape na biso Rambo, mobala ya mama si apesi yo mbote, ve na biso Rambo alelaki koko, azwi. Oyoki mpe na baccc wana nde bazoloba comme si mpe Kofi Olomide ye nde moto acréé lisolo wana. Ambasi aloba biloba aloba ke na baconcert tozwaka na biso kaka ba 100 $, bongo nga so bapesi nga 100 000 to 50 000 nayemba. Eza lisolo yango eza ya solo. Parce eloko nayebi na ndenge natalaka ye, na ndenge mpe na étudie ye, malgré nakotoa ye te, mais nde namonaka ye, en tout cas aza vrai. Ambasi aza vrai. Ouais, pas Fally. Déjà Ambasi ntango akotaka, yoki akenda bapoto te. Ambasi akenda poto, baréclamela ye Ambasi po ayebi penaki bake États-Unis mo bakendaka, Ambasi ake te, bake bapoto, bato mpena presse fo mema Ambasi ti ayomema Ambasi. Loyauté na ye mpe na efuta ye. Et puis lelo mpe ti malgré la conférence de presse natalaki wana, aza ne mpe kaka loyal. D'ailleurs na matanga 3 jours passé ya nani, ya moto afali wana akufaki, nabosaki kombo na ye, azalaki na ye mpe. Mais sauf que ntango asali conférence de presse wana, bango nyonso bayebaki te, alobaki na Fally te ke na olongwe. Donc mokolo ya conférence de presse wana eza mokolo bato mpe ya orchestre ya groupe d'accompagnement Fally bayebaki Ambasi alongwe. Bon, mpo na ye amona eke ezala mpasi asignaler Fally ke après tala na longwe, nakomi mokolo nake esala. Mais déjà aza na maturité, peut-être nde azangi banzembu, azangi basolo vocal ebele, mais maturité déjà mpo atamboli mpe. Wana Ambasi. Oui, c'est-à-dire Ambasi asali carrière, mais ye nde abimi na eloko te na carrière yango, aza profiteur te. Oui. Asali Ambasi nde aza bongo. Oui, mpo Ambasi ndenge abimi na F Victime. Te, landelo oyo naloba boye, Ambasi na kati ya F Victime abénéficie oyo pene esengaka na carrière eloko. Bato babetaka na Michael Jackson, mais toyebaka bango te nde misika afali eza. Oyebi ke Michael Jackson mpe abeta na bato, azalaki na baguitariste, alai na oyebi bango, bakende babeta, basala batour du monde, batie bamboka nyonso. Bato ya Michael Jackson, suka nango Michael Jackson kaka motu toyebaka ye, eloko kesi afali. Donc neti moloko Ambasi atamboli na vie koleka bina file, koleka même baleader ebele, amoni abeti basala minene koleka même bahéritier, koleka bafabrigas, abeti yango, ye abeti yango koleka bango baleader. Mais. Mais ye nde abimi ne bénéficiaire te, bazalaki. Azalaki, abeta ba U Arena, abeta ba, ozo comprendre? C'est-à-dire aza mpena na CV. So mpena tie CV boye, abeta nino, abeta boye na collectif. Mais soki so ekomi na makambo individualité, pas Héritier bébé, pas Fabregas bébé, pas Bina File bébé. Mais soki bandi azalisa moto ya mabe, ndenge ozomona Ambasi alongwe F Victime, est F Victime eperdre eloko moko to Fally aperdre eloko moko? Te, orchestre Fally aloko orchestre ya Michael Jackson. So akufi, musique na esili. O aperdre nini? So Fally ye mo alobaki musique na abeta yango 80 % ye mo. Donc bango nde bana batiaka 20 %. Fally ye mo ayebisa biso yango. Bakolongwa ya Ambasi boye na F Victime. Esali kuta eloko te. Kutu Fally kuta asepeli mpo Fally abina ne ye moko. Mais Nati Lokola alobaki na bango awa, ntango avant Nati Lokola babebaka na Fally, Nati Lokola alobaki na U Arena, Fally ake kochanger changer bamise, baobina, donc bato baotala na bango kaka boye. Ozo comprendre? Même lelo orchestre ya Ferre, so Ferre akiti, eloko eza te. Ah, eza te nde toyeba ekala. Me Maison Mère, Wera aza te, momoni koto babi ndombe biliki nto JDT okei na BCBG kuna, omoni JB na ye te, me boobina déjà. Yo oyebi yango te. Concert affaire lelo, so na affaire amati te, elengi nango ezali omwa kutu kindingwa macoca, bato basepeli na bango, kindingwa tyani bongo ke bazela chanteur azwa vocal. Misiki ekufi te, papa, misiki ekufi. Misiki ekomi, bato baleader bakomi na bango mwana neti so abimisi mutu neti guerre wana eza kaka flèche aller, ezozongele na retour. Po lelo marché eza plus ya kokabwana, bamise bakomi ebele. Ale yo so ozolongwa place Fally yenga teka 10 CD, yo so obimi mpe bose mwa de nzembo, bato bayoki, kasi bokabuli te. Mo te, bato bakosombi ewuti koto basombi ede, marché ezokabwana ndenge wana. Oza komona? Alors bato bakomi na motema mabe, bato bakomona nasalaka nga moko. Donc yomona moto alobaki na babeta misiki na nga moko, mais apport ya bato wana ezalaka, il faut mpo bakosanaka biso. Yo moto obeta guitare, yo moto koyemba, yo moto obeta ngongi, bato wana basalaka mosala. Donc moi maximum mo boye mpe ya kokanisaki atosunga mpe bajoy, kosunga bango ezaka teke ndenge omema bango na poto, c'est bien bon, mais baza baartiste. Lobi atiki nini? Okeba poto 100 fois bongo, sikoyo mokolo sikoyo okesu te to mikolo ko mokolo totuni ah telo obeta bafali combien de voyage? O 300 voyage, combien de chansons? O te moko, combien d'années? O te 20 ans, 21 ans. Biso toyeba Redi babeta na bapapa oyemba, babima na banzembo bastino, bazongisa mo esprit wana, kozala mpe na fair play, boyebaki toza na baninga. Moi je pense que eleka bien. Analisa moto ya mabe, bato bazolobaloba kaka, bato ya balabala, ke ndenge Ambasi alongwe boye, bamusicien ebele mpe ya F Victime na minute oyo baolongwalongwa na bango. Omoni yango ndenge? Bon, déjà F Victime eza mwa mpasi mpe mpo moto alongwa. Déjà orchestre lokwa F Victime na Congo eza ba 2 3 te. Il faut dire des choses vraies. Oyo avoyageaka ndenge wana ebele mpo ozobeta na basala minene, donc eza place oyo motu nyonso azwa envie yango fo azala. Mais le mal eza kaka ke Fally aza na vision na ye, ndenge amoneli abetela musique ne, c'est pas mal, mais Fally aka Congolais, biso ya Bacongolais tona makambo na biso ndenge totiela yango, kendelaka bongo. Bref, ande yango mona lelo koto so gel so afingi kuna mpe bafinga. Donc na kicongolais toza kaka na ye, na kicongolais tofandi na biso na Fally wana, bato base trompaka na bango te. Donc aza musicien ya Congo, ayebimaka bamusike ya Congo ndenge eyalaka. Donc un certain moment mpo ani asalaka libre kaku, apesa bamusicien banzembo, parce ayebaki ke ezalaka bongo. So oyo osali, baninga mpe fo basala nini? Basala mpo bango mpe basala nini? Baluka nde baosurvivre. Donc eza kaka mpona bapoto te, eza kaka te mpona basala minene, mais eza mpe mpona carrière ya moto lobi nango akosala ndenge nini. Donc moi je pense que lelo na terreau tokomeli, Fally mpe fo atala na ngambu na bango, na baFerre wana batala na baHéritier na baFabregas, bapesa mpe baninga baespace, bayembaka, basala banzembo mpe. Et puis so opesi mise nzembo, yo mpe ezala na volonté nango mpe. Pesa yango mpe makambo. Tomona mpe nde basala ye bino. Eza ndenge opesi bango neti Fally opesi nde yo oyemba te, omona moto ayemba nzembo ne te, oyemba neti olingi te. Oyoka okotoka mabanga. Te, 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 wana te, wana toyokana te, wana nga ntuka baosepela na nga te. Ozo comprendre? Basala yango bien te. Basala yango bien te. Pesa nzembo, tomoye mpena kotie énergie no nyonso na nzembo. Mise mpena mpe ayebani, eza mabe te. Yo mpe bayebanisaki yo, yo mpe koyebanisa bato, eza yango fin du monde te. Succès eza éphémère, tolamuka na ntongo moko Fally succès esili, Ferre esili, bomata bokita, ata tosali ndeni, yebaki ntongo moko aye kotana, otuni oFally oweka komobata na moto, namoni eweka na moto, weka atameli na moto kota batiango kuna, aleka nde normal. Weka kala omata na moto te. Donc succès eza éphémère, esilaka. Oza komona? Donc bamise tu wana bayebaka ata ndenge nini okosila, mais ere ozoprofite, profite, mais profite mpe na baninga, mpo lobi mpe histoire esala nini? Econtinue. Descendance oyo bango bakosala lobi, Fally mpe apemi bamongo na mbasi mwa abima succès danger. Ata lelo Koffi na Fally basena tika, mais Koffi aka fier aFally. Akozala fier ya Somono te, akozala fier ya vela biso Suzuki te, akomi kosilikasilika pampamba, aza fier aFally parce que amonaka Quartier Latin, kombo wana esala nini? Ezocontinue. Po Fally ata matiaki, toyebi kaka moto abimisa eza Koffi. Ata tosali ndenge nini, ata bino bono te, koko na bi toyebi, nga namona Fally mpo na Koffi, wana eza histoire etikala. Namona Ferre mpo na Wera. Eza histoire vraie, okochange yango te. Namona Héritier mpo na Wera, namona Fabrigas mpo na Wera. Donc eza makambo oyo etikala na vie. Ata osali ndeni, conscience no ekointerpele oke te. Jo wana moto asala mpo nga nazala oyo naza. Ndenge mona Ambasi. Nde mwa mpe na Ambasi, nde mpe Ambasi aza boye lelo. Soki asali baeffort et puis Ambasi sikoyo ayebaka epasi ya musique yango ebandi. E papa na nga. Yango question na ye nga na pose yo: Ambasi alongwe F Victime, alongwe epai ya Fally Ipupa. Esiko na minute oyo Ambasi tozela nini? Ambasi akosala nini? Po bato mosusu baloba o akota ne pa ya Kofi Olomide. Aza su na place akota te. Ambasi ayebisa biso de wendo ti nini, akota pa moto te. Ambasi fa asala kaka te. Ambasi nde aza bongo. Akokota te. Ana orchestre moko akokota na Kongo wana. Na ndenge pa mabe te, neti Ambasi akokota na orchestre te. Po Ambasi neti na musique mpena ndenge aza wana, nayebi soki cfn eza plein na collectif, cfn pene etonda ane na orchestre akota te. Ndenge oso akoti pa ve Kofi. Kofi aza na États-Unis na mama si aza sikoyo aza wapi ya ovanda place? Po Kofi atambola na Sindi, aotika Sindi te, asika bakoma trois na Mbasi, esimba te. Ocomprendre? Donc na minute oyo ekomi, soki olongo, il faut salaka effort. BaPatrick Bekam basali, baza bacourage, babina file basala. Sala kaka. Donc acomprendre ke mpasi ya musique siko aire nango yango oyo, faut ozala focus na boulot na yo. Peut-être mpe le mosusu kuna tokozwa mpe raison mpoza musique, on sait jamais. Le mosusu azalaki mpe na bainspiration, le mosusu mpe amoni vision na ye mpe na banzembo na nga mpe mo oyo. Alobaki oyo dayake wi akomaka déjà. Akomaka, et puis oyo mpe ayekoli mpe Fally. Ayekoli mpe Fally, oui. Abendi mpe mwa biloko. Akosa mpe surprise, po musique yaka avoi te, po bato ebele batraitake faux chanteur, faux chanteur. Mais toyeba babino basala bamama mabe, esimbaka. Donc musique mpe eza kaka ke voix na ye koyemba. Adolphe kuta ayemba bongo, pourquoi pas? Ambasi ayemba. Ambasi ayemba. Donc elingi oloba ke soki aza na banzembo ya kitoko, ayembi yango, toyoka yango. Ebeti mpe na Kongo wana. Ambasi mpe impose mpe. Voilà, mais sauf ke azalaka loyal et puis agarde ka bandi na ye, acontinue koloba kaka bolamu, mpo oyo akomi lelo, c'est Fally. Monsieur Lubanzadio akogarde bandi ndenge nini? Azwa motema malamu ndenge nini? Tobandi daya komona bawarrior bakomi daya kofinga Ambasi. Grâce Mbisi daya afingi Ambasi odiamba. Donc soki asali orchestre, soki alongwe mpa Fally, eza mpo ameli diamba makasi lokola Ferre. Akolongwa mpa Fally mpo ayemba voix nini? Ye aza na voix te. Bawayo mosusu bakoma okoma dayere ke o tolembi yo déjà, tolembaka yo déjà, tobombi yo trop. Donc comme si bawario bango moko bakoma oluka Ambasi adinda déjà avant Ambasi abanda carrière solo na ye, basoutenir ye te. Bon, les questions otuninga oyo, lobi na butu, honorable Trésor Mputu, mon ami, patron Vondo, futur député. Trésor Mputu. Ah, Cédric Mouchara, Bodrigue Bolanga, ni wa bronze, ni wa bronze, nayebi ntina nabengi yo ndenge wana. Et puis napesi mbote ebele na Sylvain Lumbila, napesi mbote na le boss André Lema Mvwando. Diele Machara Nzambe na pena na yo, loba ya mabanga fo eza ebele na osala. Diele Machara Nzambe, obligé toujours. Voilà. Ouais. Donc Ambasi eloko oyebaka eza boye: omoni bawario baofingo kaka siko nga lokwa na wario te na milieu du village, yango naopesi badirective. Ozo comprendre nga na osola bagrâce Mbisi aosala bongo mpo ebe kobenga moto moko afali bakabeli nga aza na bango te. Ozo comprendre? Biso tona devoir de mémoire. Oyebi devoir de mémoire, okosa yango te. Tête mémoire, bakosa yango te, ezalaka kaka boye, tout droit. Tout droit yango. Donc moi je pense que Mbasi aza ne loyal wario wa motema malamu. Oyo tozoloba na makambo atongaki wana, eza nango kaka bacoulisse, ekozala mpe bongo. Mais même ifali, je pense pas ke nelongela mbala akoya nango na TV to bato ne rien. Même bureau ozala ne kaka respecte, akende matanga, akonde ozala ne kaka bien, puis na télévision akonde ne kaka même langage, akokumisaka Fally. Ocomprendre? Oui, azalaka ne loyal kote wana mpena. En tout cas namona te mokomo Ambasi aye pa cracher sur Fally. Eza kaka lokola so ebwaki likolo, esali nini? Kutu ya kombe kocracher Fally te, mpo ye moto ayebisa biso ke Fally aleki de wendo abebe chanda. Donc ye kutu nde abongo na vine mo batia kokufa, fa kumisaka Fally. Mais mabe sikoyo musique ya Congo, soki olongwe matokita fo place owuti, mwa okoma mwa radical na bango. Akoka nde kosala yango te, eza mpe Wata asala yango. Te, yango nalobi eza mpe musique. Fally ye moko mpe na ebandela na banini, ye mpe na vie Rambo aire moko. Donc bawario bandimaka wi aire moko mwa bordif. Ye nde bawarrior te moto baondima ye nde Ambasi moto fo andima. Andima beta yango. Bawarrior balobaka na bango, mais ya garde ka bana. Ambasi oyo wapi? Te, yoko nazo. Babi Ambasi mpe alingi koloba fort, aza mpe na monoko na ye. Te, aza na monoko na ye, mais yango naoloba ye sikoyo, eloko eza mabe mpa na ye ezani, batunaki ye mpe question na conférence de presse na ye, eloko eza mabe mpa na ye ezali nini? Ye moto ayebisaki biso de wendo ti na Denis Lesi, ntango Denis akombaki na biso ya pétage, akomba mise po atiki na ye, alaka biso album moti lelo ebima te. Ocomprendre? Après sikoyo lelo yoyebisa biso ke te Fally aki eloko te, te akoloba yango te kuna mpena ogarde bande. Mais sauf ke asouffrir ke ne bandela ezalaka kaka bongo. Héritier mpe akutana na otanga longwa Maison Mère, basakaka bayela ye, mais un certain moment. Ndenge balobaka, batiaka mai na vino et puis calme ekoti. Donc eza kaka ke na bémission nde ya kocontinue kosala balangage oyo ya kocontinue kolobaka yango nde esalaka bawarrior mpe basapese na bacomprendre azali kaka moto na biso mpe soki nde ya bosani trois fois émission moko ayaki mayeko simba eloko mwa mabe. Ah, wana sikoyo baye kofinga nde bafingaka biso. D'ailleurs, biso tosi tomesa na biso mpe na Mais baoyo babeki na kofinga ye avant ya loba. Pas préparé nango, aza préparé, ayebaki ezala bongo. Mais je pense qu'aogarde bande, aza garçon moko aza mpe mwa mature et puis aza loyal. Moi, je pense que na terrain wana akomeli, ayebi makambo bien. To imagine single ya Mbasi eleka ndeni, eza ndeni na Kongo wana? Bon, bato baoke liboso na curiosité, po musique ya curiosité mpe yali lokola sele yo kombe kombe. Kombe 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 kombe, neti Fally, bake batali. Après so badongola yango moke, bazongi na bango. Nzembo ya Ibrator akaniaka afingifingi Fabregas, bageta banzembo to mafinge yaka nango mpena na bemparti te. Ambasi déjà bima na ke po Ambasi aleza bamikolo to ya musique ke Fally aleki de wendo. Ntango sikoyo ya kosala, toya kotala yango par curiosité. Alobi nini? Ayembi? Ayembi nini? Ayembi nini Ambasi? Donc so aza mayele, akobeta mpe million de vues mo boya mbangu mbangu. Après so bayoki mpe eloko ya malonga, oh oui, oh, seki azalaki mpe atikali. So toyoki nde eloko ya malonga te, eza shiti na libela yango wana. Mpo wana eya lokola match ya makasi na obeta te, bakotisi yo ayoka bavita bayima nanga mokolo nakende na Vita, premier match bapesanga yango. Donc so barata yango te. Donc eza lokola occasion ya Mbasi azozwa, bato bakotala na curiosité, bakoyoka nzembo na ye. Donc soki asala yango bien, pouf, adécoller. Donc moi, je pense qu'il faut azwa mpena temps na ye, aluka nzembo ya bien, azwa mpena temps ata mpo ye aza na défi mingi. Baloba ne wana ti lelo ekole. Donc mais bonne chance kaka. Eloko tokosouhaite, bamisia mpe balongwaka mpo musique ya Congo mpe continuaka, voilà. Chancel Lutonal eza normal. Ambasi aza jeune, faut tosoutenir ye. Ndesi biso na maso ya babala, toza na problème na ye te. Nga nayaka au milieu du village. Soki akoki na yo, zonga. Akoki, soki akoki te, aosepela nanga te. Abandi cope na ye, donc tobwakali kaka bafleur. Soki akoki, tobete. Soki akoki te, akutana na lisa bote ya mabe. Monsieur Banzadio, tokoma nano pa Ferre Gola. Daki anada oyo biso tolobaka na portugais, le 20 kala mingi te awa. Évolution pa Ferre Gola ekende ndenge nini? Wana nasimbaka kite mwa moke na mwa bato ya mabanga. Napesi mbote ebele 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 ya na Trésor Mosansala, Trésor Mosansala na ile ya petit na nga Feli Ntambwe Nkoi. Feli Ntambwe Nkoi. Et puis sikoyo so omoni Feli Ntambwe Nkoi, ye kaka na bureau, omona sikoyo le plus jeune manager, Hervé Katangala. Hervé Katangala azalaka jeune. So alobi naka ngamba likambo na ngamba yoki, mais oyo ya biso sikoyo ti sikoyo alobanaka ngamba te. Hervé Katangala, kemba na les bons comptes, faut les bons amis. David Ewemba aza wana, mosala si tosalaki ekokaki. Te, ngai esalanga kaka biso azotindanga loba na David asala mbangu mbangu, David asala mbangu mbangu, nzaka nde mbangu mbangu biso mpe tosalaki. Aza garçon moko bi aza mpe kaka na loyauté, bato olinga bango wana. Et puis napesi mbote na Tarsis Bambela, les grands changeurs. Soki tika na Tamarige wana, okuta ye. Puis ve nanga Maurice et puis Carlos Fuila, po bato ayili ape fo bazwaka baoréclame mwa trop, komi mwa fier, mwa baorgueil. Bocomprendre kaka moto mpe so mwa succès matériel yango kaka ndenge wana. Mais boza kaka pale. Puis napesi Viki Bombasa na Brésil, napesi yo mbote. Napesi Mangela, napesi yo mbote, motu na ngai. Donc nayebi ke makambo afere mpe bato batuninga mwa trop, bato babenga mwa trop. Petit na ngai Dino Kafusa na Paris, ah, Jonathan Kuzu, Aigle Mobala, Chancel Nzembel, père ya makasi. Jonathan Kuzu ya Chancel Nzembel. Nayebi ke makambo afere, bato ebele bafingi fingi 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 nga, baokende ngo na mwa ndenge mo nga naka nanga sans parti pris. Mais nayebi ke nalobaki ke Ferre bavisa ezobima neti mwa pasi po jusque maintenant normalement faye bazala déjà mpe na poto. Na kotala oyo toada le 11, donc jour J awawa moins 9, donc totikali na 9 jours. Et puis bajournaliste mpe ebele, makambo ya bavoyage yango etia compliqué. Donc ngai nalobaki no eloko moko, Ferre amema nde kaka bato baoka esala mosala. Oyo akokesala nde mosala te, domona biso mosala oyo esala te. Ferre ana deux concerts, 2 jours. Donc je pense que so abeti lelo, fo amema so lobi. Donc bato baza pena primordial eza kaka bamusicien. Bamusicien. Donc Virginie Manganga, so vise etikali na mwana Kongo nana, fo apesa mwana Kongo mpo akebwaka. Oza comprendre? Mais lokola musique yango lelo ekomeli, fo mema mpe bato wana balobaka lobaka wana, lokola kuna mpe bamemaki. Bon, esa mpe bien, mais soki mpo okoki kosala yango, okoki kosala. Soki mpo okoki te, okoforce te, po soso alia lelo ekoki na mongongo na ye. Donc Ferre importe ezaka fami maka bato bakeyemba na bato bakebina. Soki mpe espace emonani mpe amema bandeko mosusu, courage, bakende. Mais bazonga mpo ebele baza so bake bakokima. Po to ezalaka kitoko, po to ezalaka kitoko. Moto ayebisaki nga Med Vita Vitaris. Star à Paris, masana. Kota ya kitoko. Aka na Paris, na Linda Ntseka le Montréal. Pembe na pembe, bango baka sikoyo na Paris wana. Jonathan Kuzu mpe azalaka wana. Bayebisi nga babi papa yo Kota ya kitoko. Babi yo mpenza ndenge nde ozosola daya kuna na ndenge ozofonctionnele sikoyo fona selo nasola sikoyo na Paris. Donc, je pense masola balabala ti fin de la note tovanda Tofandela yango wana. Na Paris tosola mpe balabala. Donc esimba nango. Donc courage na bango bakokende. Bonne chance kaka na bango, mais eloko eza important ezali tozozela nde événement ya Adidas, tomona Ferre na concert ayemba. Puis tozonga sikoyo na balance, tocompare yo Arena na Adidas. Ferre ayembi ndenge nini, Ferre alataki ndenge nini, badeba tolingi ya musique yango wana. Tolingi baessentiel te ya kofingaka papa bato, mama bato, mwana bato. Abetaka musique te, tose base mingi na musique mpo eza éducation. Kofinga mpe toyebi yango bien. Neti nga bato ebele bakofingaka na bacommentaire bilongo mosusu mpo mwana ayebi ye, mais botali kaka so mokona mpona ye mosala na yebaki na kofingama. Mokona bandaki yango même madame na ngai, Thérèse Ndaya, mère ya Thérèse Ndaya, ouais. Voilà, Laurine na Leila Lubanzadio. Pour la famille est sacrée, hein. Tout le monde a baspé, ba santé, ba limpo, bo seki mère asola bien. Donc Thérèse Ndaya kitoko. Donc il importe ça kaka ki to yeba ida ki to finga mana biso. Mais au moins tozo kosa conscience te. Baloka ba Patrick Difoa na président to pesa biso confiance. Pichu Chembo Poutine. Pichu Chembo Poutine. Ah, donc toyaki no jour wana soir petit nanga Jivency Kenje. So omoni Jivency Kenje, omona Bei Kanto. Bei Kanto. Omona Roi Bilamba. Roi Bilamba, Ah, Kale, bata basenda pe fo bazwaka. Basenda pe fo bazwaka. Glody Lolo na pesi mbote, puis na Glody pesi Lolo, mbote. manager, ouais. Sylvain Lumbila pa to déclarer ka mabanga to bakisi ka na U Arena. Boni basango DJ Stuka pesa ba mbote belé petit na ngai DJ wana mususu Shege. Ah, DJ petit na ngai, Shege, DJ Shege. Petit respect donc, Ouais. poli elekaka te. Et puis petit nanga Farel mille esprit. Lobi eza anniversaire na ye, joyeux anniversaire que du bonheur. Ah nga na side. Farel mille esprit, joyeux anniversaire à toi. Pulga. Il est pas ça la moula, Ah, mais c'est les Farel mille producteurs. esprit. On a boire Mais c'est les biloko oyo, producteurs. oyo, biloko bien. Parce qu'on a tiré la dema banga suka. Petit nanga Harmonie Lemba, maman Nardi. Na Harmonie Mida, Lemba. Na Mida navigateur. Na boire suba tout na suki awa. Joyeux anniversaire à toi, Alvej la Pulga. Papa Monyo Koli, donc Botame la Munebi que, hein? Tozala na yo Arena wana vena masolo ba baleza wana nayebi ke tosala yango bien. Farel mille esprit, mbotama elamu, Farel mille esprit, longévité, prospérité, Nzambe apesa bino oyo mpenza elingi mitema na bino. Voilà, mpona bato nyonso bakolanda biso, tona oyo ba suggestion, mo ba commentaire, mo bakotia biso poids, hein, Chancel le tonnerre de petit na nga le manager. Et puis namonaka so petit na nga moi manager vainqueur. So namonaka so petit na nga sage. Wana siko ba Sage. petit na nga bla ya palais, to akala bango ya mo pe vie kitoko kitoko, j'ai kende bien. Et puis Folvi Mbala, Folvi Mbala ya Mbala. Donc Fanny Kaba na Paris, hein, motema Bofi Gilles, Bofi Gilles, yebisa Fanny Kaba, Fanny Kaba. Abongisa elobuka la te, tozala wana na ndenge ba Paris masola balabala. Bato nyonso bao soutenir biso, bao tia biso coup de pouce, tobosana te kokanisa bino. Mosala oyo esengaka pe fo pesaka. Po awa soki opesa te, eza pe mwa compliqué. Ah, mabanga bofele, obwaki, babwaki ofele 2 fois, 3 fois, mais 4 fois, eyebaki motu fo esala. Po nga déjà, so bofele eleki trop na linga yango te. Et puis po na clôturer, napesi sikoyo mbote na vie na nga Kani Mombela. Ah, vie na nga Kani Mombela, donc nayebi ke moi santé ezo déranger, mais moi santé ezo déranger, mais nayebi ke ba bonne guérison. Puis napesi vie na ngai Tony Lubaki, Nzamba Visa. Tony Lubaki, Pierre Via petit na ye, donc yo mo oyebi yoga chic, Gilles Ousmane ya Dada. Voilà ce que bata vaidadi. Pour la charité bien ordonnée. Comment Commence par par soi-même. soi-même. Parce qu'on a batakini Christian Mouteba, garçon Djouké. Christian Mouteba, Christian Kandolo, yebsa Christian Kandolo azo sola bien te, puis venanga Willy Botobono toujours na peso bambote belé, venanga Djenga Kabungu cellulaire na ville wana, omona za wana Dubaï Kisasa, donc venanga Djenga Kabungu. Et puis na sukisi na maître Malela Kulumbimbi Mobala Splendeur, mon ami de tous les temps, yo za na ntima, donc on est ensemble. Joyeux anniversaire à toi, Niclette Diambo Fofana. Moi c'est à Pembe na masola babala. Niclette. Longévité, prospérité, Nzamba pesa oloko elingi motema na yo. Nayebi ke lelo to bandango donc une semaine au mobimba. Na masola balabala oza na anniversaire na yo, donc ba caméra masola balabala makambo tout ya malamu ekosalama. Nayebi ke bato to bozala wana, ba mona pena masola balabala tozala wana. Niclette Fofana. Donc, kotaka, kotaka, masola balabala ekosala bien. Licho Wing, mère doublée. Hein? Ah, Licho Wing. Atonga ko fort. Eh, te wa petite sœur apale atongo. Eh, ye siko wa siko moi ça mère siko yo ya balifanto na biso. Moi ça nga ngesu. Ngesu lipela, moi na kitambo na pesi mbote donc kitoko. On ensemble avec vous donc boteni biso rigueur te. Ezaka ka masola balabala. Toyebisaka bino o bino bosali nde biso tokoloba. So bosena kaka ndako na bino biso toya te toloba. Mais soki kaka ebimi libanda. Oh, Chancel Lutonda ndo yebisaka bango. Toza obligé maintenant il faut toloba. Lumbila aza na bana 6. Lumbila aza na bana 6. Donc ozo mérité mpenza napesa ko ba respect, hein, Lumbila. Donc kotaka masolo ya balabala ekosala bien. Bapolo ya pembe wana ozolata mikolo, ezosala oba bien, hein? Nalingako mpenza soki olati polo ya pembe, esalako bien. Paulo dos Santos le guerrier. Kota masolo ya balabala. Bodek Matadi, Union européenne. Ben Wili le Gabonais, la puissance mondiale. Masolo ya balabala yango oyo, on est ensemble avec vous. Pile le top dej, malgré. Pile le top dej, bongisa papa, bongisa. Pile le top dej, kota masolo ya balabala ekosala bien. Koko Maleka prêtre oyo, masolo ya balabala, émission botikala nango yango oyo. Espoir yango Mayondika, solo ebembe, l'homme à remontada. Espoir yango Mayondika, solo ebembe, l'homme à remontada. Masolo ya balabala yango, toza na posa na bino. On est ensemble avec vous, ciao.